L'intelligence des sénateurs Jean-Pierre Bemba Gombo, j'aime la patience, j'aime l'honnêteté, la transparence dans la gestion de la République. Nakati moto ya masola pour le sengeli to vandi samakanishi. Le solo ba province to betakate. Ah zaka mono betiono ndeko kabunda longo union sacré. Ah beto teno Nicolas Kaza dazo 14 millions pour na tonga école. Mais le sengeli to vandi samasolo. Na biso émission to ba le spécial. Batata ba mama boko tala biso. Na site territoire nyonso ya Chwapa. Bota biso na Bwende, Befale, Bokungu, Njoli et puis nous mon compte. Vous avez belé la pêche minombote. Tous les ministres honoraires. Il y a le gouvernement provincial de tous les cas. Il y a comme on a fait Isemboui, initiateur, il y a opération carton rouge. Net au bêta gestion. Ni netinda qui a longwa, ni netindi abandonné. Tu m'as l'embé habité. Je suis exactement la malamouté. Intérêt à la population aussi mbaté. Babi loi école au Congo démocratique sur les aussi mbaté et sengeli aucun officiel. Maman yabi a abandonné moi mboka mbote. Mbote un déco journaliste. Population talona Bifale, talona Bwende, talona Ikela. Et ça l'on dit moi mboka. En tout cas, moi mboka un déco les journalistes na pesi mbote mingi. Pe na bosanité na pesi population nyonso ya si territoire ya Chwapa mbote mingi bisika bozali. Ezali moko ya ilongi obobosani yango te ministre honoraire ya justice wazalaki mwana mosala na bino lelo boyebi ba raison na koyebisa bino tina nini na tikaki na boyaki kozonga mosala na Chwapa tokota na bozindo tina nini boyaki tina nini otikaki conseil la population o apesa ki confiance au kota na gouvernement provincial dirigé par Pancras Bongo Nkoy. Merci ming na motuna na yo ndeko journaliste omoni mosala ya l'état oyo basengi bapesi yo eteni moko ya parcelle ya bokonzi na mosala ya l'état ezali mosala oyo esalemaka na baimere ya bato te po tozali korépondre na gestion ya res publica. Alors tango bapesi yo mosala monene lokola ministre ya justice droits humains lutte contre la corruption et les violences sexuelles ezali mosala monene na kati ya province parce que batante ya population mingi na secteur na yo ezali ebele. Et yo ebi très bien, ils allaient solgante, mais ils allaient à solo, la justice élève une nation. Mais tant que ba condition ya musala, ils allaient ko permettre te, moi na mboka ndeko les journalistes. Oko umela na bokonzi na kiti ya bokonzi pona lokumu na yo, baza ko benga yo excellence, excellence. Mais est-ce que yo na posona yo ya excellence vraiment ozali kimia po ozali ko mona ko za ko sala musala, pe population na yo pe musala na yo za ko tambola. Alors ezala ki bongote. Ba raison ezali ebele na ko énumérer na ko énumérer oui na ko énumérer TV za radio te nazali ko énumérer na ebité na sima na ngai soki prédécesseur na ngai même na kati ya cabinet na ye le londe toza ko loba so aza ko sala na ba condition nini o yaza ko sa mosala na ko pesa exemple à un moment donné cabinet mobimba batikaki ko sala na ngai. Parce que pendant 22 mois exercice ya ba fonction ata mutu moko ba futie li futine ya mosala te. Na kati ya cabinet na ngai ata moi papier okosomba papier ndenge nini ekobanda boni Pancras Bongo Nkoy na yebisi yo na yebi kiaza kolanda ngai bande kona pesi bango mbote na yebi ke baninga musu batikali na kati na gouvernement bango ba décider ke ba persévérer ba continuer papier ezalité machine ya ordinateur même oyo kosala ngai ministre naza ko kende kosala saisie na kati ya marché central ya Bwindi s'il vous plaît ndeko ezali fonction ya politique ba fonction ya ba homme d'état soki musala ezali ko répondre te okoki ko forcer te parce que esengeli na yo babenga yo ministre provincial mais na musala oza ko sala même na bibundeli c'est-à-dire ba permettre yo sala musala ezala ki vraiment. Qu'est-ce que vous reprochez concrètement na Pancras Bongo Nkoy? Bon naza ko reprocher nini naza ko faire remarque nini parce que omoni province na kati ya décentralisation na kanisi mobeko yango ezali awa o to bengi loi 08 012 journal officiel et pesi ba tâche na ba responsabilité na kati ya décentralisation oyebi ke ba province lelo na kati ya décentralisation ezali na personnalité juridique ezali ba petit état o ezali ko tambola ezali ko générer ezali na ba recette provinciale ba régie ezali kuna et kati na ba régie on a combien de régies toza na régie o abiso abengi DGRPT ezali lokola DGRK na kati ya Kinshasa non l'iniki régie ezali créer lelo ezali pona l'état pona ko soutenir et kotisaka misolo boy kotisa misolo te parce qu'on a tout dit bon Pancras Bongo Nkoy n'est pas qu'un député national donc ça veut dire yemo que resomba ba papier atindera na ba cabinet o eteli matériel fonctionnement cabinet do yem da soma biloko ndeko journaliste na motuna na yo na yebisi yo ke nasali musala o babengi fonction
nanga ya ministre fait fonctionnement pour la cabinet ya ministre ezalité et puis lokola ezalité yesu mokolo kozwaye na kanisa oya kozongisa awa ko répondre yo pour na nini même fonctionnement ezalité salaire ezalité papier ezalité na ba ministre yesu bafuta makate ba ministre to futa mate na ebite soki na simananga parce na tuna quand même naza na barrière mbongo mutu azali ne yano d'ailleurs même ye moko moto azali ko sengeli ko yebisa bino makambo ya mbongo akoyebisa bino te okutuna yango pete pour système ya saleli ya musala ministre azali quand même ezali ministre intérieur pour talisaye lolenge gestion ya mabe calamiteuse gestion honte ya Pancras Bongo bon kotalisa ministre netingai nazalaki ministre ya justice des fois pe nazalaki ko sala intérimaire mingi ya ministre ya intérieur molinga nanga collègue nangai des fois même na sala intérimaire ya gouverneur des provinces nalaki yo ke na province ya Chwapa batu bazolela batu baza kolela même baningo batikali peut-être parce que bon courage pesa meli na moto nyonso te mais tout sola kana baninga baza kotambola d'abord na makolo jusqu'aujourd'hui je vous dis que ba ministre ya Chwapa ya province baza kotambola na makolo na yebishi yo ke wana etali bango te tu n'as pas droit de ça moto oyo azali kosa na gouvernement kuna azana droit na yango te ko tout na pété. Bon, yo ko satisfait population na ndengeni tango ministre azali satisfait tango cabinet za satisfait tango gouvernement parce que mingi bazali na courage wana te yango monike na monaki ke ba condition ya mosala ezali renité moyen ya ko répondre na tâche na ngai te population pe moyen ba se retrouver na exercice ya fonction wana te yango na décida ki na abandonné poste ya ministre provincial. Merci beaucoup Rifin Isembouli tokotuna parce que vous appelez initiateur il y a opération carton rouge to vendre sous makantiwana to ambi sous mon mboka Richard Lokota président il y a l'interface d'IMLC Chwapa Naye Azabe secrétaire national adjoint honoraire en charge de l'éducation nationale enseignement supérieur et universitaire et recherche scientifique dans le cadre du mouvement de libération du Congo Mona Bemba Mbote Mbote ndeko na ngai wa bolingo Boni Bayimoto Bayimoto aza malamu pe mbote mingi esika azali. Merci beaucoup. Est-ce que Motuna Liboso est-ce que MLC peut être impliqué dans la gestion à Chwapa? MRC azali impliqué na kati ya gestion ya Chwapa te. Tokoki koloba heureusement to malheureusement na ebité. Kasi esengeli koyeba ke MNC azali impliqué na gestion ya Chwapa te. Mais tokoki ko confondre loko moko te ndeko na biso moko moye MNC azaka kala député provincial azongi lisusu mena titre wana azaki président ya assemblée provinciale abandaki koyokana na gouverneur Bongo alors ngonga babandaki koyokana atiaki ndeko moko na kota ya relation na bango mais pas na kota ya mouvement de libération du Congo te na kota ya mouvement de libération du Congo te ezaki relation interpersonnelle mais lelo pe nayoki ki babebani tokozonga nano wana sima mais ya koloba pona ko répondre na motuna na yo MLC azali na kati ya gestion ya Chwapa te yango pe eza kosala ke gestion ya Chwapa na gouverneur Bongo ezali kotambola ata moke te bai Chwapa bazali kolela ndeko azalaki ministre provincial na ye ndeko auti kobeta lisolo awa oyoki ke eloko moko ezali kosalema te ndeko tango gouverneur azali kokoma gouverneur akendeke na assemblée provinciale apesi programme na ye na kosala boye na kosala boye na kosala boye mais na mbula mibale oyo ndeko na biso gouverneur ya Chwapa akomi na ebonga wana soki botuni wapi programme na yo oyo kanaki kosala osi osali boni ndeko eloko moko te eloko esalemi oyo nayoki mikolo uti koleka lotiliki na mwa babalabala baba lokola tanga te Richard Lokota zemi yo TV za radio te so pe Pancras Bongo sa mala beaucoup misae to ya wateka ka to baka ene kulu nazai kotanga kombo ya Pancras Bongo te individu Bongo te nazai koloba
likambo ya gouverneur ya Twapa. Balabala olobi likambo ya lotiliki. Mais lotiliki na courant pendant ekota na bandako. Moto akoyo koteka ata mwa mai ya malili. Azwa mwa likuta na ye. Tozai province où ezali na mwa biloko ebele. Soki mwa congélateur ezali, moto asali provision na ye. Mendeko. Insécurité na Twapa ezali lokola, na Bwende ezali lokola, na Mbandaka te par exemple. C'est vrai, tosengeli na Sidima, na Mwinda ya balabala, mais loko esengeli motuya ezali lotiliki ekota na ndako ya batu. Mendeko, projet wana ezali te. Vision ezali te. Vision ya gouverneur répond à Twapa. Vision et développement ezali. Mais c'est une vision de développement exacte. C'est quoi un gouverneur pour l'année? Est-ce que quel est le vrai rôle de l'Assemblée provinciale ya Twapa? Assemblée provinciale ya Twapa ekota na mabenga ya ba faiseur ya loi o ba fandaka na Kisasa. Notamment eza tolo bana ba. Na kotanga kombo ya bato awa te mais tango naza koloba boye ba Twapa ba yebi banani bazwa Twapa na otage pour gouverneur akenda te ba député provinciaux bazali wana bo bayokaka makanisi malobaya bato batindaka bango awa. Nakoki koyebisa yo ndakisa muke ndeko. Tozali na député provincial moko. Malgré divergence na biso na kati ya lingomba na biso wana ezali cuisine interne, ndeko wana basuspendaki ye. Tango azongi mikolo yuti kolekawa gouverneur bongo ake kosala programme na ye pona mbula oyo maye ya kosala pona mbula oyo budget na ye ake na assemblée provinciale kotika yango. Ndeko na biso ya MNC wana kombo nani? Ndeko kombo na ye honorable Jean-Marcel Osongo. Voilà. Atuni ye mituna zomi na misato. Atuni gouverneur na gouvernement na ye mituna zomi na misato. Bakei kozonga. Gouverneur azongi bature de mituna wana ezalaki ke gouvernement ekweya, gouvernement provincial. Parce que loko ya malunga ezalaki te na kati ya budget. Budget wana ezalaka copier coller. Charles Kota motuna obemoko pona kuzongisa maloba koto. Est-ce que bino MLC bozana union sacrée? Biso MNC toza na kati ya union sacrée oyebi yango pe mwana mboka. Mwana mboka elombe mobali. Chairman ya biso azali mayo mundene na kati ya mais soka mayo mundene na kati ya union sacrée. Pourquoi gestion ya Twapa? Bato MLC bakozanga. Mais parce que motema likundu nakoyebisa yo ndeko journaliste. Loba Toyokaki awa pona tosala nomination na ba petite territoriale. Bai na cadre ya union pour la nation. Batomi bale na Twapa basali liste na bango bake kotika yango epa ya ministre intérieur ndenge toyoki na vérifier te na kombo ya union sacrée kasi MLC zaki consulté te. Ezali lokola ke union sacrée nde bango mwa batomi bale misato mais MNC eloko moko te. C'est comme si MNC aza ko accompagner bango na kati ya union sacrée. Ndeko ministre honoraire auti koloba. Apparemment pe ba kuba politique eleki mingi na kati ya politique ya bino ya union sacrée motuna mi balé. Te nakokoma. Trop de kuba. Nakoloba. Mais tango elobi ke bino moko ba faiseur batu ya mbongo bango ba bloquer province à Twapa. Mais province eza bango. Singeli ba luka développer la 6 provinces nyonso. Pourquoi bazo pesa misolo? Bazo zwa misolo pour le développement yake. Mais bango baebi eloko base ezali positionnement, ezali problème ya positionnement. Balingi ba se positionner na Twapa, balingi ba se positionner même na Grand Équateur.
ezali likambo ya leadership oyo baza koluka ya sika me ndeti na bagrand équateur bakolo grand équateur bayebani lokola bamwana mboka Bemba Gombo ezali indiscutable me yo botami lelo ata kokomi na mosolo ndenge nini mosolo ngopozi wapi owelisa leadership non bato ya bongo nde bato baza kotire bato bazali kolinga te tswapa etambola te soki batangi tswapa ezala nde kombo na bango bangonde bato bazali kotire. Si je comprends, il n'y a pas l'unité entre le DIN-FIS, les ressortissants de Tchouapa, pour des intérêts éphémères, pour des intérêts personnels, pour des intérêts privés. Li kamboa entre bading et fils boyo kanezalite parce que moi batomi balemisa to balingi ba mema Tchouapa na mapeka bazai ko pesa ba batongo banani batongo banani tolobakate Tchouapa ezai ko tambola te gouverneur akende ngana lingindo koma place wana mais bato wana baza kolinga te ke gouverneur akende bazali ba parapluie na ye bazali ko batela bangona ba députés provinciaux pour gouverneur akende te. Pourtant gestion ya Tchouapa chaotique. Na rosong solo maloba Rifin Isembouli initiateur. Les antivaleurs dégagent pour la matérialisation de la vision politique du président de la République Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo. Axé sur le peuple d'abord, horizon 2023. Qu'est-ce que tu voulais dire au juste? Merci Ming, ndeko journaliste na motuna na malamu. Oyebi ke état de droit. Oyo moni mokonzi ya mboka azako pamela ya état de droit. Ezali lokola moyi. Et bande konabiso oyo bazali ko se comporter comme Bantu Valère, Bazali Molili. Molili na moyi batambola kanzela mon côté. Na koyebisa yo ke Tchouapa tableau ezali noir, tableau ezali noir. Pona ni tableau ezali noir. Papa, même au biso tolobi na secteur où ezali socle ya développement, où ezali bien-être ya population. Na koyebisa yo parce que ndeko nangai Richard Auti Koloa awa que 2 ans. Non, gestion ya Tchouapa et pas l'actuel gouverneur Zali 2 ans, c'est 5 ans déjà. Ils ont mandat Mobimba. Parce qu'Abanda qui déjà, na régime passé, Azala qui gouvernait à Sala qui 2 ans, et le lot, il y a ici 3 ans presque l'équipe, donc il y a 5 ans de mandat. Mais na koye bisayo que na 6 territoires, vous tournez ce qui a tongi à ta école moko. État école moko. Ata école na lobby ata bâtiment na 5 ans ya sali na lobby ata na centre ya bwende tokende n'intérieur te tuna bana ya bwendo baza kolanda ngai baye bisayo soki ata école moko etongami na Tchouapa Mobimba na 6 territoires baye bisayo soki ata centre de santé moko etongami na oki kende corriger ka lobby a lotiliki papa lotiliki nini za na Tchouapa wane ya biloko ya ba ONG lotiliki toyebi lotiliki na Kinshasa ezalini ezali SNEL lotiliki na Kinshasa ezali biloko te ozumwa quelques panneaux poti mwa lumière moko boye non ezali pe Tchouapa Mobimba te ezali bisika mobilion sote ezali bonde Mobimba te ezala mwa bisika mukeza ko pela d'ailleurs ngai mutu naza koloba awa mutu oyo asalaki inauguration d'abord na ba opérateur bayaki liboso moto a lancé lancement ya liboso ezala ki ngai parce nazali gouverneur intérimaire na yebisi yo ke lumière ezali na Tchouapa te Tchouapa ezali molili dans la site territoire funda ngana funda pas na lobby ke mais c'est pas classe ce n'est pas pour rien na lobby que les antivaleurs dégagent donc antivaleurs eza pancras bongo antivaleurs ezali moto nyoso azali ko sala musala malamu te ozali parce que ozali ministre honoraire ya justice sont abandonnés obi les antivaleurs dégagent ça veut dire que ozo beta c'était na gestion mabe ya gouverneur pancras bongo nkoi ça veut dire que yenem dans antivaleurs ça veut dire que yenem dans bloquer développement Tchouapa lo babo solo ndeko na yebisi yo ke na yebite soki nazali kotanga kombo ya batu te ezali dans sens parce que mibeko et lobby no tozana ba institution mibale voilà ezali assemblée provinciale na gouvernement provincial gestion ya province ezali na maboko ya gouvernement provincial nani agiraka gouvernement provincial ezali gouverneur do yango toza koloba na fonction ya gouverneur soki Tchouapa ezali kotambola te qui gère la Tchouapa
nani aza ko gérer ba régie ya Twapa, nani azali kozwa rétrocession ya Twapa, nani azali kozwa mbongo oyo bazali kotinda na ba secteur nyonso ya vie humaine ya Twapa, nani ya geraka yango olingi koloba ke banda lelo banda 5 ans gouvernement central ya Twapa etikali kozwa ata menya moko te pona kosala misala na Twapa. Mbongo ekei combien ba réalisation zali bonite yango toza ko pesa mbala moko mbela ipana ndeko na biso alingete o azali mokonzi ya IGF na landa ki Gilles ma pesi longo ya mingi parce que azali ko bunda pona ba inspecteur bazala ndeko Gilles oyebi ke na Équateur na yo oyo zali mona Équateur na Grand Équateur Twapa ezali comme un état dans un état nga nazali ko benga yango lelo o babengi République de Gondwana. Pour nani na bengi yango République de Gondwana. Même pouvoir central, je vous rassure qu'aujourd'hui, même na ba signe o ezali ko lakisa pouvoir public des fois comment on a réfugié à Mokonzamboka ezalité. Tu as pas ezali république un état dans un état. O ezali ko dépendre même quoi réfugié à tata Mokonzamboka. Na réfugié kabila même te yakuna. Tamola mais yo yebi transfert o salemi na tu pas o yebi banani baza ko sunga tu pas. Les l'homme même bateau bazala ki na lingomba politique. Batiki nano yango te peut-être ba kota ki na adhésion ya union pour la nation tout simplement na bakazaka na bango. Mais na mutema na bango ba non, union pour la nation. Richard Lokota, ton nayo qui a le na site territoire nyon sur Twapa. Ate école malonga ate. Et ça n'a motema pasi. Ndeko mbongo tozo yebate esika elekaka. Mais ceux qui ont tuni bakoye bisayo te gouvernement central atinda ke lokote. Alors, ndeko utikoloba ndeko alingeti tala likamboyo. Ndeko ministre ya finance, ministre ya budget, il y a solo botinda ke lokote pour investissement pe makambo nyoso ya Twapa ate lokote mbongo ya eko makate keno batongata moi ata kotongate basomba ata moi mono pona hôpital Songolo basala ata moi likambo ata moi pont esika boye eloko moko ezalakate yokana tongana bana bosimo na bangate boloko sito kota soko boba boba na yo mais ndoko kilwando azaka pe mona Twapate tuzo mona baction zo sala poni pasali baction maluma da Twapate ndeko nalingi na zonga na utiko yebisa yo awa natanga kombo ya batute ngande na tangi na bina ndimi na ngaboloko na fingite azaka pe mona Twapate yo kangai noko gilwando azalaki azali gouverneur ya Twapate wana eloko liboso notable azali na ONG na ye Widal na makambo na ye mususu akoki kosala ye akoki kosala makambo na ye na ndenge na ye soki pe akoluka akoma leader ya Twapa na ndenge na ye mais ngai na ye kolobela awa gestion développement ya développement ya Twapa oyo zai kokangema na mwana mboka bongo Pancras ye moto azai gouverneur soki bato mususu bazali wana o bazosala ke balingi balongola bongo po bongo azai kosala eloko moko te eke bato wana batelemelaka bato basengeli kolongola bongo wana Twapa bayebi yango bato Twapa bayebi yango mais nakotanga te ke nkumu boye yaka kosala Richard Lokota kosala mosala na Twapa ko développer Twapa na place ya gouverneur po gouverneur mutaza kozwa mbongo zelanga na sala précision mona précision zelanga maloba motuna ngabi yano yo Richard Lokota mais nalingina baksate IGF bakende ko auditer po toyeba soki ya solo mbongo ekomaka na Twapa to ekomaka na Twapa te po refrain wana toyoka yango kala. Je précise Richard Lokota, président et interface MSC Twapa, secrétaire national adjoint, honoraire, chargé à l'éducation nationale, enseignement supérieur et universitaire et recherche scientifique. Mon amboka. Ndeko lobi abi 5 ans Pancras bongo. Encore gouverneur ya Twapa. Abi on a sous figé à tata mokondezate. Or que le président de la République a sa fait institution. Donc
baotia effigie na été baotia na ya Kabila akala to bazotia na mutuna mibali. Ndeko. S'il te plaît, moi relation. Na 5 ans ya sali ndeko asaki ministre honoraire, ya justice et puis droits humains. Abi ate école moko batongi te, parce que misolo kendaka wapi. Po ani bino bana chopate bo telemi na lisanga na boyokani. Boko ne pe ko solola. Ndeko. Likambo wana elobamaka. Soki okei na tswapa okoyoka yango. Likambo tozolo banti valeur. Likambo tozolo bake ndeko abiso bongo azali kosa eloko te. Justement parce que nambula mitano eloko moko esalemi te. Toza kobelela yango totie mai na minoko te. Toza koloba yango. Petango tozolo bake ndeko alongwa. Moi tswapa mususu akita na ye oyo akoki kosala pe malamu pona tswapa etombwana auta pe na mouvement de libération du Congo lokwa za pe akoki kouta tout comme ngai nazali égoïste tendeko soki bakonzi ya parti soki mwana mboka Bemba Gombo alobite na tswapa muto akende kuna kokamba yango na cadre réunion sacrée comme gouverneur ezaipe malamu et puis koloba iyo ezaipe malamu na Pancras bongo afute Pancras bongo likambo lobaki azaki moto ya FCC dango ya Joseph Kabila Kabange voilà alors nangonga wana oyebi ndenge FCC batambwisaki mboka oyo na tswapa ezaki logique ya FCC bongo bien kazaki moto na biso de azaki nani député na biso ya MNC tango akomi na FCC pe na PPRD bongo alingaka kosentire MNC ata moke te pona ye il faut à écraser à neutraliser MLC na kati ya epai na ye na territoire ya Jolu moto akoki koningana ayoka yo komboke otelemisi mosapoza moto ya MLC koko salema te soki baluki yo na nzela ya molili te bakoluka yo na banzela nyonso lokola pe azai gouverneur inamovible nalobi inamovible po alongwaka te malgré oyo azosala mais yambalo falongwa mais nana kolongola ye pas chef de l'État, alors à moins que mais nauti kolobawa ndeko na biso Jean-Marcel Osongo bapesaki atunaki mituna zomi na misato pona bapoisa ye mais balukeli ndeko makambo même mbongo na ye bakangi yango azozwa te balobi azaki suspendu pourtant mbongo ezobima na gouvernement central ezokende kuna epai mbongo ezokende eyebani te wana likambo etali ye na ba collègue na député provinciaux mwana mboka aloba oh non koloba te il faut bafunda yo na tribunalo tosala boye bakanga yo pourtant c'est droit ya mutu salaire ezali eloko ezosala ke moto abika ezali droit ya mutu ça veut dire lelo tokoloba chwa ezongi sima ezonga sima banda kala lelo toza kobelela pona boyo funda epa tata mokonzi ekolo Congo démocratique tata mokonzi pia yoka bana tswapa bazali kolela bato bazali kolela te lobakaka boyo bazali na complicité na batura de ficelle bato bazo batela bongo bato moko to mibale bazawana pona ko batela ke bongo akende te bongo atambola te bato wana na kriki na bango nde bazali wana soki otelemeli bango balamuki yo lokwa bazana bozui voilà problème ezali wana Rifin Isemboli ngalingi yo sembola penza parce que tu étais dans la gestion tu étais dans le gouvernement provincial ya Chwapa sengeli o énumérer ba point qui va permettre na autorité ba otala biso ba comprendre quelles sont les difficultés que la province a okuta nango. J'ai aimé lorsque vous avez interpellé Jules Alingeti akende ko sala pe ba enquête ayeba est-ce que gouvernement central l'école Congo démocratique conduit dirigé par Michel Sama Lokonde est-ce que batinaka misoto batinaka te. J'ai aimé est-ce que okofunde ndeni funde pa tata mokonzi ndeko journaliste na koyebisa yo na motuna na yo na kozongisa ngo na deux sens
ya liboso na yebiso ke na kati ya décentralisation tu as payé moko pe azali na misolo na yo azali kosala ba société ezali na kotangela lokola Congo Fitir on a na précision chaque mois a pesa $68,000 par mois. Congo Fitir par mois ezali na $68,000 na yebisi yo Pancras Bongo azwa $68,000 gestionnaire ya tu as pas ezali mi balete c'est des gouverneurs. Merci beaucoup. Na pesi yo ka ya befale na Congo Fitir soko zui $68,000 par mois nga na yebisi yo ke brick moko pona ko beta ko salisa brick moko na intérieur pa na biso na 50 francs. C'est-à-dire avec 500 francs aux a 10 briques. Soko zana na 50,000 francs congolais aux ali na 1000 briques. Bon, yebisa ngai okoki kotonga bâtiment moko ya 6 salles na combien? Pocha baton. Avec $10,000 seulement. C'est-à-dire ceux qui le loyo na yebisi yo na recette wana ezali na kati ya province moi recette moko ya territoire ya befale na Congo Fitir. Tokende l'exploitation ya banzete ya Bulangala. Mbongo ezali combien? Mbongo bakor ezali ba monta ezali ya minene. Nazalaki na batelier c'était $901,000. 900,001 na kati wana 1000 na banzete ya Bulangala. Oane ezali ba taxi o ezali kofuta pe mbongo wana ebimaka. Atako bakoloba ke bimaka mbala moko te mais na yebisi yo ke ngai lokola expert local parce que nazali na ba projet oyo ngai naza koluka na sunga population na yebisi yo ke pona kotonga 6 salles seulement eza na combien atako bobola yango eleki na chwapa mais baninga na biso na graba ndundwa na monaki na mai ndombe do naza ko pesa les jeunes gouverneurs mbote mingi azali ko réaliser makambo ebele kuna azali kotonga ba hôpital ya minene azali kotonga ba centre de santé azali kotonga ba école pona nini 900 mais na yebisi yo yebisa ngai richesse nini ezali na inongo o ezali na chwapate donc chwapa ezali moko ya échec ya ba province nyoso lobana ba chiffre na ba projet na ba mbongo yozozwa et permettre lingeti ngai na yebisi yo inspecteur bakita ngai na yebisi yo kende kwa lingeti so kaza kolanda biso na yokaki akendeki na Katanga vie ezali quand même na Katanga bato baza kobika mais tu pas bato baza kokufa pona nini baza ko privilégier seulement na Katanga bakende na chwapa mbongo ekendeke na chwapa dernièrement awa na biso tozaka na kati ya décentralisation ba rubrique ezali misato ezali investissement ezali frais de fonctionnement ezali rémunération na quoi biso ça fait pas 3 mois passés batindaki presque 636 millions presque plus de $300,000 et kendeki bakende ko vérifier basali eloko nini na chwapa mbongo yo gouvernement central aza kotinda na secteur ya santé mbongo ezali ko kende combien yo yebi santé ezali na ba partenaire ebele mbongo ezali ko kende combien papa na yebite soki à part chwapa province muso eza ko sala musala eza ko zala gérer modèle ona mais koyoka place misala ezali ko sala mata mwa moke batu bazali kolongwa na misala mais na chwapa esika ezali oyoka ka liwa nde ezali na chwapa ezali liwa ata projet moko volonté politique moko ezalité na yebisu yo socle ya développement ya bien-être la population ezali na secteur éducation ezali na santé même agriculture est-ce qu'il est sensible est-ce que atali akoki kotangela biso ata eloko nga lobi mi balete moko nani atangela na si territoire gestionnaire ya tu pas le gouverneur et son gouvernement aujourd'hui ba kokolo ba biso que non nakati ya Bwende tokende kaka na intérieur te Bwende ezali na kati ya République démocratique du Congo ndenge nini ata école moko ata centre de santé moko ezali kotonga mate yango nazali kobelela na initiative oyo tosali ya opération carton rouge les antivaleurs dégage pour la matérialisation de la vision politique du chef de l'État action sur le peuple d'abord motonde azali na kati ya centre de développement chef de l'État tango mai ezalité tango lotiliki ezalité tango balabala ezalité tango na santé ezalité siko le peuple d'abord et ko risquer ezala na chwapa lokola solgon nzoka eza solgon te ezali likanisi pe na yoki mokonzi ya mboka sali projet ya 145 territoires
pe basali ba ONG na bango na basi na bango na tout non deko avant na zongi c'est Richard Lokota Maloba na lobi apparemment nous énuméré o mbonge ko takabo emona na kate mbonge ko takabo emona na te tata mo konzazu likanisa kitoko ya 145 territoires est-ce que mbonge wana pe ko mona na pasi na mawande ko journaliste ezali sikawana parce que d'abord na gestion o ezali na province ya Chwapa soko yoki ONG ezui marché ezali ya mwasi ezali ya mwana ezali ya cousin ezali ya moko ya lié politique pe bakosala kuna mosala na kombo ya mokonzi ya mboka na gouvernement central te bazali kosala ba campagne électorale na bango les pré-campagne baza kobenga yango na financement personnel et privé ya moto songolo ya moto fulani membongo oyo gouvernement central za kotinda bango bapesi ba ONG ya bango na basi na bango na bana na bango ba créer na ba carton ba tie yango liboso bango baza kokende kosala misala na kombo ya mokonzi ya mboka te na kombo ya gouvernement central te. Voilà ce qui est encore plus grave. S'il faudra donner conseil na gouverneur ya Chwapa ko yipseni bon na kopesa conseil nga nazalaki moko ya ministre provincial na kopesa conseil pas na mutayo ka conseil te nga na kopesa conseil ndengeni ayoka kate nga na kopesa conseil te ana ba conseiller na yetu na bango soko kopesa conseil ni na kopesa kwa ka conseil o affirmer que bongo ayoka kana ete mais on peut ça conseil ndengeni moto atambwisi Chwapa etambolité ay conseil to kopesa ye andima kende baluka moto msusu eloko moko asali na 50 atika ebonga toluka moi Chwapa mususu aya kokamba Chwapa pona Chwapa etambola ezali Chwapa ezongisima ezali dernier des provinces mettons yoki ya beti lisolo ba $300,000 rétrocession au gouvernement central oki lisolo ba 68 millions de dollars et utaka na Congo Fitir et ça lionde tongo beti oki lisolo beti lisolo mendeko et ya lisolo ya nkite abanzete abana Chwapa ndeko ngai na sina loba epa ya bongo amonaka ngai ennemi na ye parce que tolobaka biloko wana tozoloba pe eloko na kobakisa soki ozongi sima nayebi te na mbula oyo na budget ya mbula oyo soki ozongi sima na budget ya Chwapa recette ya DGPT ezalaka te ya régie financière na ligne budgétaire ezalaka te ezali te na kati ya ligne budgétaire mbongo wana elekaka wapi pona bakisa na oyo ndeko rifin auti koloba donc moyen ya koloba ezate pona ngai gestion ezali catastrophique alors pona ko départager biso po baza koloba ke non mbongo ekendeke te mbongo gouvernement central atindaka te ndeko auti kopesa wa ngai nalinga na bimisango te mais problème na ngai kaka IGF akita wana toye basoki ya solo régie ya monene lokola DG bongo ekendaka elokote oyo nga na lobi ezali bongo ba vérifier batala ba budget oyo te koleka na bambule leki balukela biso mais konekala benga ndeko na ngai yango tolobi te conseil tokopesa na ndeko bongo atika ebonga échoué lamentablement aya a échoué lamentablement bo toyebi te soki Sylvie koza wapi soki tolobi pas ministre intérieur est-ce que akolobaki ndeko akende toyebi te chef de l'état atala likambo ya Chwapa. Merci beaucoup. Donc, toke malé na suka masolo poko alelo ezaki spécial toloba na mouvement de libération du Congo. To meka ko analyser l'implication mouvement de libération du Congo na kati ya gestion ya Chwapa, mais tombi moko ya mouvement de libération du Congo alobi kuna na Chwapa MLC azata na poste mokotepe azana gestion wana te parce que bongo Pancras Nkoyi ya utaka mouvement de libération du Congo. Mouvement de libération du Congo nde pesa ki e mabele akena ake PPRD ake FCC nde akoma ki gouverneur na avènement ya union sacrée. Le roi bi bêta gauche, bêta droite, n'a une union sacrée. Ndeko, toko bina suka. Bana Chwapa ba ota na 6 territoires nyonso. Ni ne singelo ebisa ba. Nazali kopesa message epai na bana ya Chwapa oyo bazali kolanda ngai. Population soki ayebi ko se prendre en charge te mboka wana kotambola te. Naza ko senga na bana ya Chwapa batika kubanga. Balongola kubanga. Kati na kobanga Chwapa ekotikala obele sima.
parce que baninga misusu bazali kotambola bazali ko avancer mboka ezali ko mona na mwa misala eza kotambola mais na chwapa yango to sali mouvement babengi opération carton rouge les antivaleurs dégagent ezali expression moko populaire biso tozali na mundoki te biso tozali na fimbo te tozali bobele na carton na biso rouge toza kosenga na mokambi ya sika o azali kosale la gouvernement akende po tobengi ye antivaleur bana ya chwapa bobanga te toza na démocratie awa babengi état de droit kosala marche nazali kopesa mbote na baleki ya jat o bazali ngonga yoso koluka ntombwana ya chwapa o bolandinga bozwa mbote yango wana boyeba ke ifo s'approprier na opération tobengi carton rouge tokopesa population carton po apesa yango bakambi ya chwapa ba dégager po chwapa ezali lelo na libulu toyebi ndenge nini chwapa ikotambola te problème ya chwapa lelo ezali gestion ya chwapa muto aza ko gérer chwapa nde azali problème ya chwapa yango toza koyebisa pa mokonzi na bato bazo zinga zinga ye na bato bazali ko zinga zinga ye na assemblée ezali ko soutenir ye jungle moko ezali na chwapa chwapa yango na bengi yango république de Gondwana parce que kuna même pouvoir central aza na même na chwapa te o ezali ko sema na chwapa te na yebi choc eloko moko ezali na chwapa te ce qu'ils allaient d'initiative privée to kotanga yango te mais tolobi l'état congolais à travers le gouvernement provincial et lokonini lelo ba ko bisabiso na population pendant 5 ans oyo na 6 territoires okoyi ko lekalelo ngana sala ki mwa mission moko na kei même na ba territoire na ba secteur même mbongo ya rétrocession ba pesa kaya pamba oyo ya 2 millions si c'est 2 millions 500 des fois et comme kana ba secteur te banzela nyo surtout e kangama okokute pa na chef de secteur tout nié non na zui arrière bote mais mbongo esebi mbongo ezali place nini chwapa ezali moko ya province ezali na Congo toza kosenga na papa mokonzi mboka d'ici peu de temps okoma 2023 ba élection ezali aza na besoin ya population ya chwapa mais soki chwapa etikali na condition ezali na yango oyo ezali ke lelo ata image ya mokonzi mboka na pouvoir na ye école ezali te mai ezali te lotilike ezali te balabala ezali te na okinde korisha alobi lumière nini quelques lampadaires oyo basali yango ya ba ONG 5 ans yazali 2 ans 3 ans c'est 5 ans aza na bilan déjà mandat mobimba et bon gars justifier yango lelo na 5 ans botourner la biso ndeko le gouverneur mosala nini oyo lelo bana ya chwapa ko se rappeler na chwapa sali mosala en tout cas na zali na problème était bana yo surtout ya chwapa merci beaucoup na pesi bango émission sur les 30 secondes. Oui, na 30 secondes na lobanini. Na lobake bato bazali kolingate que bazali kolingate que gouverneur bongo akende ba libérer pour toi pas et tombwama bango nde ba assassin bazali ko milakisa lokwa balingaka toi pas nzoka bango bazali ko boma toi pas bazali ko maintenir présence ya bongo wana bongo azozwa bambongo bazosa ba opération retour même na niveau ya ba secteur ba groupement opération retour oui donc ça veut dire na pesio ozongi selinga te soki ba pesi mbongo na chef à secteur par exemple aye kozwa soki 2 millions akotika ndambo mususu na province alors akokende na mwa ndambo ya kokende alors na mbongo akokende wana ba service ba kosenga sengaye et loko nini akotika na ona maboko kwa sa misala ya développement ça c'est aussi un sujet pour la chef d'état fongola maele fongola justement développement 145 justement bakobanda ba facture ya lokuta ba facture on appelle ça qui boye voilà biso toza bakter développement toyebi ndenge makambo wana tambolaka alors il faut esika wana ba libérer toi pas merci bongo akende ba libérer toi pas merci Nabila Mfotogi lelo libako na masobo mingi tolo bana spécial mouvement de libération du Congo mais qu'on analyser situation à Chwapa bandeko baleli babi gestion za calamités misolo nyonso gouvernement central atinda kana Chwapa mona na raté bango bazo banga bazana bokebi lisolo à 140 développement à 145 territoires est-ce que misolo to tata mokonza ko pesa pour le développement ba territoire et ko comment bazobanga tombaki mwana mboka Richard Lokota yazali président il y a interface MLC Chwapa et puis secrétaire honoraire adjoint il y a mouvement de libération du Congo no matali enseignement supérieur pas universitaire na recherche scientifique tombaki mwana mboka Rifin Isembulu initiateur de l'opération Carton Rouge
Les antivaleurs dégagent. Merci. Merci mingi. Merci na Binomaso, merci na Georges Libenge, merci na Moron Nzambe, Malobaya Nzambe, Yasolo, merci. Merci na Bruno Nzinga, merci na Christian Banzolo, Masaranga Akala, na Boaki Okaka. Torozonga sur pour la deuxième numéro, qui m'a encore un bouton à Bino. Au revoir.